Shalom, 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 peuple de Dieu, ban ensemble libota lankolo. Ngayo ya bino se amatisa mutifi se amatia lisuna mokona lelo. Ban ensemble te banini oyo se amati ayalo bela biso susu. Oya lingi à s'abonner s'il te plaît bien aimé ban ensemble pardon. Oya lingi à s'abonner anda se amati to s'abonner na se amatisa mutifi. Toye banini o ensemble azolo bela biso s'il te plaît na bolingo nzambe. To s'abonner ba nzambe to la distraction l'état est mauvais. To tika ko s'abonner na makambo pamba oye kokocha biso lola te. To tika kota na ba distraction na makambo oye kozangisa biso royaume ya papa na biso. Alors ba ensemble lelo to koyeba se amati ayena nini donc se amati alobaki azolo bela kaka o ezali ki azolobela nyonso na cancer miti avec Jésus c'est amati azoloba nyonso ba témoignage ezali ba témoignage ya vie makambo ya minene so eza pona libota c'est amati oleka te. Alors c'est amati soka azoleka parce que nzambe mutu azotelemisa c'est amati nzambe mutu azopermettre c'est amati aleka lelo toyeba nini o nzambe alekisi c'est amati liboso ya bana nzambe. Toye juste pour na fongola pepe de Dieu misu parmi ya bato bazo fongola bana nzambe misu toza na kati pona ko fongola libota na kolo misu tolonga na distraction bana nzambe s'il te plaît na bolingo na nkolo na sengi bino oya lingi alanda se amatisa mutivi to s'abonner soki osepe na video oyeme yango na se ko sepelisa motema na nzambe oya aza na besoin aloba quelque chose akomi na se. Alors, s'il te plaît, libota na koloba na nzambe. Koyeba nini oyo se amati azole kapona koyesa bana nzambe na 45 minutes avec Jésus. Satana aza malin. Alors, se amati akobanda boete, tolingi pe lelo to sukisa lisusu. Lokute ya Satana nini o se amati ayena ngo na mokona lelo. Makambu nini o se amati akute nango. Yango aya alobi akotika ngo boete lifo afongola pepe de Dieu misu bana nzambe to fongola misu tolonga nzela ya kolala bien aimé l'état est mauvais diable atelemi diable azotambola babilembo nyonso o Jésus ayebisaki biso na apocalypse yango lelo tozomona bamake nyonso oya ba 666 yango lelo tozomona yango moni se amati ayena mokona lelo pona kofungola pepe de Dieu miso se amati abanda boete ochikata na biso na maboko ya nzambe mon meilleur ami et mon meilleur ami camarade nanga susu camarade teo mon meilleur ami son nom c'est Jésus mon meilleur ami mon meilleur ami c'est mon meilleur ami Yesu. Bien aimé libota nkolo moninga malamu ezaka Jésus. Moninga na tanga pasi na tanga bisengo. Oya kozwa pasi na yo komi ya ye même maladi oyende mutu azozwango. Eza na mutu te pe na monite aza ensemble bien aimé. Tolonga na distraction libota nkolo. Jésus revient bientôt. Yo mutu ozotika na ba distraction. Ozokufela bisengo mochili. Lelo soki Yesu aye bien aimé okokende wapi se amati azotika nota na biso na maboko ya nzambe l'éternel Dieu de toute la pression merci aux ensemble remonté papa merci pour na mokolo lelo osangisinga na peuple na yo mutu nyonso akolanda message oyo ekota ye atiango na misala oza nzambe Yesu yo tambusange bandekino na suka tikita ona maboko noza nzambe bomwante nyonso ya kolobe uta mobele epai na yo merci Seigneur Jésus amen. Bien aimé bana nzambe libota na nkolo yaya ser mati azelenge lokola mutu nyonso
Sœur Mati aza jeune lokola ba jeune fille. Mais lelo Sœur Mati soka zoleka eza makasi ya libota Sœur Mati te. Eza pe mutu atelemisanga te. Eza nsambe ne mutu atelemisanga. Tellement benga ngai mosali na ye. Abenga ngai oya ye. Nenga benga ka David. Alobi fils selon mon cœur. Abenga pe ma fille selon mon cœur. Aza moninga malamu nzambo akolata pasi ya ye komi ya ye. Nzambe oya monisaka biso ba chose cachée. Oya bombelaka biso ba vérité te yaya. Bandeko nanga tolongwa la distraction. L'état est mauvais. Jésus revient bientôt yaya. Totika na makambo ba distraction. Totika makambo pamba pamba. Sœur Mathias olo ba vanité de vanité yaya. Lelo soto ke nyonso etikali. To memelo côté. Balansambe. Tolongwa la distraction. L'état est mauvais. Satan zo détruit libota rankolo. Satan zo manipulé balansambe yaya. Tolongwa la manipulation ya diable. Lelo toko yeba nini o Sœur Mati. Anga lobela bana nzambe na mokona lelo. Est-ce que lolengi obiso tokima maladie ya virus oyo ya corona? Est-ce que za lolengi tokima lisumu bana nzambe? Soki pe lisumu to banga kango boye ko sepesa motema na nzambe bandeko na ngai. Satana kosa biso te. Sœur Mati a présenté bino eloko moko. Pire oyo. Sœur Mati ngaloba. Mutu nyonso aza na karto pire oyo bien aimé. Abanda otala. Ezaki je crois avant la sala jour ya fiançailles nanga. Grande sœur nangai ayaki abande kolamba. Alobi nangai alobi tangu bakomi bacha pire oyo na pati ya mikate. Grande sœur nangai toyebaki te tosalaki déjà. Tangu toche après grande sœur nangai la talanga alobi nanga ah Mati. Yozo tala ba carton oyo te. Ozo tala carton ya pire oyo tala makambu nini. Tala mameron oyo. Sko tellement ça qui jour à fête na kipa qui on vraiment te abina ah au moins on te na caché à 666. Ngabi oh. Caché à 666. En tout cas, je te salue maman Eli bisiko landa vidéo ya petit sœur na yo. Bisiko ozolandanga bambote ebele kola pambolo nga tuni eza na caché à 666 alobi oui eza na caché à 666 nga bia bon eleki tango fete eleki na bosani nazwa le même pire oyo bien aimé total ngo bien nazwa ngo na tiaka pire na farine po ba semula awa soki ozolamba ngo ba extra fine te mala ninga mingi extra fine na sale la kango siko na koma mona ngo mwa mai ndenge yaya moko tozana ye bien na pesi mbote bisika zali Orlando Sœur Mati bisika zolanda nga na pesi ba mbote bele yaya lobi na ngai nazwa kananga pire na tiaka ngo na kati ya semule bana nzambe nazwi pire normalement tia na semule na tiaka marque ote na tiaka pire ya carton rouge marque ya pire après tellement nazaki na piro nazala ngo bakasha oyo ekota 10 na kati soki 12 si je trompe pas nazwa pire oyo na tiaki yango déjà na farine. Je savais rien du tout. Ça fait un moment tant makambo ekouei. Na yo remarqué ce qui na lambi na pardon na tiaki na semoule na yo tia pire o abena na tia na semoule. Soko zo balola ebima ndeti fufu. Ngalobi ah d'accord tellement extra fine na mona ngo mwa mai ngalobi na tiaka ngo na ndo tia mais na tiaka modelo te. Nazwi pire déjà na michaki pire o na michaki na semu ye moment tellement na sala mo mikole bele na ndoli ya semul te na kome soki nazo lia na lambi semul libumu li fe swange zo lekate
mais libumu ezoswa kaka soki ezoswa yo lifo ezangisa okimia journée mobimba lifo sentir ondiri obeli ndeti obeli te. Dernièrement Nathalie nalobi naza fatigué mpo nalamba ide eza te nalobi naza fatigue nalobi no nazwa pire wana oyo eza wana nasala ngo nasala na bana tolia ntango natali yango natelema Saint-Esprit alobi nanga te nafandi ngabi mais pire toza na oka oyo naluki bapire mosusu mpo nazala ngo mo ebele namoni bapire mosusu eza te alobi tellement pire mosusu eza te nazwa ka pire onga moko posa ya pire makasi. Excuse bana nzambe. Pardon. Nga moko excuse posa ya pire nalobi siko nazwa ka pire oyo nasala ngo potolia nabino ki poso alia pire vraiment même temps bana nga balia pire te balinga ngo pete nga bi d'accord nazwa ngo tant na zwi pire explica eboyi ondike Saint-Esprit ngai te siko nazo yoka Saint-Esprit azo rappeler nga ke piro eza na cachet ya 666 marque de la bête. Nzambe azo rappeler nga lobi oui nazo beta mwa kara nake na simbi nga lobi natala nanu bien sko na bosani ke grand tiers na ngai aloba na nga ke pire oyo tango ena ndaku na nga abitela koliango te eza na cachet ya 666 même temps ngai na betaki mwa kara na makambo ambriema ya feti tout ça ide ezalaki te ntango ekomi kaka na makambo oyo bana nzambe nekozwa pire lelo na bandi kokontole na olinga tomona kashe yango ya 666 yango bakosa biso te so totala yango bien tozomona yango kashe yango wana ya 666 tala diable en plus naza nango bapake nango oyo ekota 12 soki 10 na kati 3 mutu nyonso ya na ndako na ngai oyo azolanda se ya mati aza na pire oyo soki nga na kabela ye mpo na perda mamera bandeko mosusu atala kashe oyo bana nzambe eza na magasin nyonso eza na Auchan eza na Carrefour eza na Leclerc eza na Casino piro eza kashe ya 666 sikoyo 2 jours on a lié semoule te na santi libumu pemi soki kaka na lambi semoule même te na ninga semoule makasi na sala 2 jours te sa semoule moi ke naza na gêne so naza na gêne na olia te po naza na gêne mais so naza na gêne te naliaka tellement semoule makasi keloso 2 jours na bino na olia na semoule te na liengo te na santi na zwiki mais semoule wana eza na bapire oyo na tia na kati même temps na tia kango ba 3 cartons boye na tia na kati ya semoule mais jour nazo tiango na mona ki ondire bo lembu moko ekotanga na fongola ka déchasser na kati na tia na kati ya semoule mais na tia ka ba paquet ba carton misato na fongoli déchasser apamba la zwa moko fatigue na kokisu ko continuer te donc na senti njoto ndie na beli na nde na tika donc Saint-Esprit aloba na ba façon ebele Dieu parle d'une manière d'une autre yaya tolongwa distraction nzambe alobela biso na lolenge nyonso pardon tala nzambe abande kolobela nga déjà depuis kala
aye koloba à travers ya grand sœur nanga aye ko découvrir mais même itanga na salela piro yo avant makambo ekoma donc na comme modèle oyo yango nga nazala ngo na ndako yango nasalelaka nayebaka te tito natilisaka pire oyo natiaka yango na semoule eza pire ya marke ya 666 bana nzambe nalakisi bino kashe yango oyo emonani bien tala diable yaya soko oke na magasin kosomba carton oyo te talango bien avant somba pire il faut vérifier yaya tosomba babiloko bien aimé libotala nkolo s'il te plaît tosomba babiloko to vérifier mutu nyonso aza na pire oyo marke oyo asalela ngo te yaya yo mutu olanda se ya mati soki oza na marke ya pire oyo bwaka ngo kosalela ngo te yaya eza marke ya 666 tala diable ya diable yeyo makambo nyonso Jésus ayebisi biso na apocalypse yango tomona en plus alobi na apocalypse 13:9 nde nazoleka napesa bino message oyo alobi na 13:9 oyo aza na matoi ya koyoka ayoka donc mutu aza na matoi ya koyoka ayoka oyo se ya mati azoloba ayoka amona carton oyo yaya soki na magasin ndekolanga mwasi ndekolanga mobali tant tosomba biloko li faut vérifier tant tosomba biloko li faut totalaka toyebi te nazala yango tellement ebele na ndako nazala yango ebele plus de 3 cartons nango oyo ekota 12 na kati naza nango bapire oyo lelo nde saint esprit alamusinga conscience mpona koyebisa bana nsambe nabosani ke grande sœur na ngai sanga tala kashe ya pire oyo abili fo bwaka ngo nabosana ide eza te donc soki mpe jour wango ya verifuyaki yango te ndenge nayeba te mais du façon na ye nasalela yango à chaque fois saint esprit azoboya nzwande saint esprit azolobelanga quelque chose azoboya mais si mpe nalia yango nayeba te naliango nayeba te me bolembu ezalaka kaka bolembu soki ozwi yango kaka osala okopo ete nzoto elembi yo naposa pirango omona esingi lelo nde saint esprit andaya kolobelanga quelque chose ça fait 2 jours nazali na posa pire nde conscience ezongi ebisinga natala kashe bien nataninga bi oyo eza kashe 666 yaya to vérifier biloko tolongwa na distraction bana nzambe leta ye mauvais yaya to profite momango yango oyo lelo yaya ndeko na ngai soko profite te omilukelaki nzambe te okokende wapi yaya leta ye mauvais diable atelemi diable aye mpona kozangisa bana nzambe kimia yaya bakotiseli biso babiloko ya ba 666 deja ekota toza na ignorance toyebaki te tala moma oyo nzambe aye kopermettre toyeba bavérité mosusu mokili si ebeba depuis kala makambo mabe si ekoma nzambe alingi biso mingi so nzambe alingi ngai te ndenge nalamba yango lisusu toliengo na bana même ta nasomba na ngai ya carton rouge ya même ata ya carton rouge to vérifier heureusement bana nga bali apire te balinga yango te soki ezalaki ke ndenge bana biso ande balinga apire makasi na kamwe kutu bakepa papa bango alobi ke bana bali epire lekeli ngai soki ezalaki ke bana oyo na ndako kutu mpa na nga balinga te mais tellement nalobaki nalesa bango pire na nga na lembi mais nzambe atelemisi nga nzambe aboyi ba innocenti oyo bakufa ba victime nzambe alingi te diable aprofite na ame ya ba innocenti ya bana nzambe alingi yango te bana nzambe tolongwa na distraction leta ye mauvais diable azotambola toluka nzambe na ndenge busolo yaya totika mabe tosala bolamu soko omoni lisumu sheri
oye kanga vino depuis kala lisumu wana elongwaka te senga na nzambe aépargne na lisumu wana yebisa nzambe akitisama na ye na moma oyo toza na temps de la grâce eza ta oyo nzambe azoyoka mawa ye moma bandeko na ngai tokoma ata tosenga nzambe bolimbisi nzambe ayoka sumaka na mutu te pourtant oyo nzambe azotikela biso mpo tobongwana tala satana ndenge azosakana na bana nzambe nayebaki te meme di fois soki ozoliaka asemula yango otya pire libumu doki naye koremake yango nayebi te soki olia osilisi meme ozolia libumu ezoswa yo ezoleka nango te eloko te me soki ebandi koswa yo ezosala na motema pasi libumu ezoswa yo dale vidi donc soki ofandi na yo olieno eloko mosusu oza bien donc même ta nzambe azolobela nga na bafaso ebele kozanga bososoli bayaya na ngai le nalingi natelema nazwa yango lisusu ndenge nzambe ekorapele nge eza na kasha 666 tala diable yaya mako oyo tosomba ngo te atokela magasin tikalika oyo loba na olia na ngai te soko linga pire mingi koleka nyonso lobi te mako te yaya ava tosomba biloko totala bakashe ava tosomba biloko totalaka toverfuyaka kosomba biloko toverfuyaka te oye na okamba omona ndaku nzoka nde eloko si ebetama kashe osombi elamba oyebi te oye nango na ndako nzoka nde elamba deja eza na kashe ya 666 yaya diable amalin ngana esa bino diable atika na mikolo mikuse fale bakanga na bango ye abino akufanga moko te azozwa batu oyo baza na badistraction alingi akende na bango yaya mokilo eza ya nzambe alingi akende na bango nzambe alobi na biso nabongisa lufelu mpo na satana na baange na ye lufelu ebongami te mpo na biso bana nzambe lelo esalaka nzambe pasi esala nzambe motema pasi nzambe azolela na kati ya motema alobi lelo lufelu ezobongama mpo na bana ngai nzambe alobi lufelu eza mpo na biso te yaya ndenge tokima maladi oyo tobanga lisumu nzambe azomona maladi oyo bato baobanga ngo mekobo bato baobanga te kotonga bato bazobanga te kofinga bato bazobanga te kindumba bato bazobanga te yaya nde tobanga maladi oyo tobanga pe ekobo tobanga nyonso totambola na obanga nzambe totika mabe tosala bolamu soki omoni olobi depuis na bande ya kotonga nakoti ane 2020 natonga kaka nzambe eske epesi ngai nini nazwi combien te natonga su te namoni epi nga solution te tala maladi oyo lesel moto azobikisa yango eza nzambe ntango naomona bandeko bazozwa yango ezosanga pasi nazoyebisa seigneur pourquoi nzambe akosala mokili te aboma su biso me tala nzambe nde azosukisa na bamese mayele alobi atelema moto asuka ye aza ebandeli mpe aza suka bien aimé tobanga mune na nzambe tobanga mune na nzambe nga na mata avion eza na problème a partir ya likolo me nzambe amemanga ti destination mboko na bande ya kokende bien aimé avion na problème bebe mo na kati ya avion azolela bana mitie nzambe atilisa bango bebe wana ntango tokiti bebe wana akata kolela mbala moko nzambe amonaka bayebi na biso tokita te totelema la avion etelemi panda près 5 heures du temps mpo tokita babi avion eza na problème mais si tomata na avion wana eza na problème nzambe akapable abikisa bato ebele mpo na kaka yo oyebi ye mpo aza na promese na yo ngala nzambe azozongisa nga na histoire ya Moïse
nzambe alobi baboma bana mibali nyonso. Pardon, Pharaon lobi mwana mobali nyonso akobotama na kati na mboka o ya nini Egypte. Abili fo baboma bana mibali nyonso akobotama. Metala miracle ensemble. Yokanisi nzambe atikaki Moïse. Po Moïse azaki ye moko mwana mobali no. To atikaki Moïse poza mwana mobali abotami wana te. Nzamba atikaki Moïse parce que azalaki na promesse na Moïse. Yango monya permetaki Moïse akende kokola na kati ya ndako ya mokonzi. Dieu est capable. Bokei batu nyonso basali accident. Mais à travers na yo milimo batebiki. Mutazwi choc azate. Parce que ça la promesse na yo. Akoye ko permettre jamais moi na bilaka kufa te. Moi na promesse akufa te. Tala nzambe ndazo batela biso. Nzambe wana soka na promesse na yo bien-aimé. O permettre te maladie ezwa yo. Quel que soit résolu yo nzambe obiki so na kombo na Yesu. Nzambe akokangola yo. Pe akobiki so na kisi moko même yo moko ndima te kisi ekobikisa yo parce que na promesse na yo. Ayebi o nini yaza ngo besoin kati na yo. Yaya to bongola mitema. Yaya to chika mabe to sa bolamu. Talanga lelo na keko tombe na pire oyo po nzamba linginga mingi. Po niveau libumo bande ko swela nga ba yana ngai. Donc ezo zangisanga kimia. Na omono ndene na kata motema. Ti batu na ngai infirmière ya abina nga savana bisa ne va pas. Abina ngo bima kinga habité. Mais libumo ezo swanga ngai. Mais ezo swanga na ba Seigneur o eza nini? Baye badote to monyo moi fatigue tout ça température ngabi oui libumo sanga passe. Ça fait combien de jours ngabi? Ça fait 3 jours libumo ici là té. Ndeka la lycée kolia semoule. Tellement nzamba za na promesse na ngai. A permettre ma belle nzoto té. Lelo nzamba zo telemsanga pona pire o. Heureusement na kende suko zwango te na sala ngo ponga mo pe moko na linga ngo te me na lia ngo pona posa. Mais ezalaka wana na ndako ebele pose ko oyo ozwango metale sika na ko tombe. Ozozwa ka biloko tikozwa. Nzonde diable ayebi sema so yazo seme na biloko aolia. Yaya eloko nyonso o biso to somba il faut to priaka. Il faut to bonne la rapona biloko nyonso biso to somba la magasin. Avoli yango pesa bano bondeli. Tout le monde a distraction yaya. L'état est mauvais. Vanité de vanité. Moi qui les fout à biso nelo côté. Nzambe de muto fout à biso. Bisanga motili ero fout à lango yote. Ero fout à te. Tout le monde a distraction yaya. Tout kota na distraction ensemble. Ndengo le monde a distraction na makambo. Linga te sili. Ozala toujours na présence ensemble. Il y a des parfois Moïse, il y a des bota na yo. Zamba ebi pourquoi zo garder yo. Aime so souffra. Onyo kwama. Po le zamba mema yo obenga mamutu moko songolo pakala. Men zambe wana azo boya mabe komela wana vie. Lelo yaya. Ba o ba kufi toleki bango na nini. Otali mwasi. Obwaki so yezwa ete. Otali mobali obwaki so yezwa ete. Mais soki lelo nsambe wana zo batela yo. Opesi e ba million te. Ofuti e combien? Po lelo nsambe wana batela obana nsambe. Mais nsambe wana zo batela yo. Yaya tolo wana distraction, l'état est mauvais. L'état est mauvais. L'état est mauvais ba l'ensemble. Lelo to mona se amati. Batu ba moni se amati ba sepeli. Na lobango eza makasi libota na ngate eza makasi ensemble. Soki lelo nzamba telemisi nga liboso na bino eza nzambe mutu a permettre. Nga libota na nge kolisanga te nzambe mutu a kolisanga. Un jour je rappelle encore.
yaya na nga liboso azoyebisa ngai alobi Mati so ofandi kotika nzambe te lelo pokoma mwasi munene eza biso te eza nzambe nakoli na mawa na ngolu ya nzambe omona baya na nga bayebisa nga na bela na niveau moko incroyable okana mama lembi tellement bela mingi ya pas de choix na bela maladi nyonso o batu babelaka musuku tu so bayebisa nga na seka na ndima te mais tellement nzambe azalaki na promesse kati na ngai ti lelo aninga nakoma mwasi monene yaya soki lelo nzambe azobatela yo kumisa monene na nzambe wana netola yo lamuki na ntongo binzambe na omona te napesa yo nini na place olata olakisa elamba olakisa bijou olakisa lipapa olakisa kabelo obi vanité de vanité nzoto elo opamba nzoto wana nga 3 jours libumu ezosua nzoto eningani me na ndomona ata lipapa opo olatango ekomela problème po simba te eloko ekomela problème libumu ezosua me nzambe azoprotege nga na bisenye na miniti ope babima mba okende hôpital eza te yo bikisaka na okende hôpital ndenge nini nazalaka mpe na mwa huile d'olive na ngai nazala so namoni bongo ata bana na prie topakoli ide kutu eza ata te satana ndalongola biso makanisi me nzambe na bolingo na ye apermetaki mabe ya te na pire oyo nzambe abate ngai nzambe ayebi le pourquoi yaya tolongwa na distraction nazebisa bino na apocalypse 13:9 oyebisi nga nayebisa bana na nzambe oyo aza na matoi ya koyoka na bandeli ayoka maloba oyo pati yango na misala yaya tolongwa na distraction leta ye mauvais bana na nzambe tolongwa na distraction nzambe soki azobatela oyo nzambe ayebi ntina azobatela yo nzambe aza zoba te banda kotala mosusu ebele mpe bozalaki na ngo abeli kaka motu mpasi akwea kei mosusu mpo omona nga na kuta ye na pire omona ye mpe aliaki eloko moko boye ya mabe mememi ye me nga nzambe aboyi nakende mpo aboyi ekomaka grave abateli ngai nde nzambe atie nga ka kere mpo na koyebisa bana nzambe kolakisa bango mundela pire oyo yaya tolongwa na distraction yaya l'état est mauvais au c'est à matière ande koloba te c'est à matière azoloba c'est à matière osala juste musala o nzamba azochinda ye c'est à matière azosala azofongola pepe de Dieu misu azolamusa bana nzambe baya tolongwa na distraction diable akosa biso te moma oyo tozeza moma moko ya distraction te eza ta moko ya kokontrole makambo nyonso kotia ngo na misala biloko akolia kokontrole babeta na bango deja bakashe na biloko akolia biso nde toyebaki te heureusement donc y a des fois fatolobaka le malheur est bon donc malheur mosusu ekoya omoni ka malheur ye toyebaki bonheur mpe eza na kati bana nzambe soki otia mabolongo na se nzambe afuta yo nzambe ozanga kofuta yo tata mokolo moko te nzambe akoepargne yo na mitambu nyonso ya diable nzambe akoepargne yo na mitambu nyonso ya satana nzambe akotika ata mokolo moko te toujours nzambe ozala na yo alobi mabe moko te ekoma likolo ya bana ye nzambe azoloba wana makomi na ye nyonso libota na nkolo tolongwa na distraction bana nzambe tolongwa na makambo pamba soki lelo olingi nzambe aselo makambo minene olingi asela se ya mati nzambe osala donc amaka na nzambe ose ya mati akangama ndimelaka nzambe ose ya mati andimela okomona makambo minene nzambe osela oyeye totikaki motema mabe tosala bolamu tolongwa na distraction l'état est mauvais moto asala bolamu asala mabe ezongisela bolamu pardon kolinga tofuta ye mabe mokilo eza mokila nzambe tika nzambe ase charge na ye nzambe soki akoti likambo na bien aimé aleki meme bavoka na se na mokili oyo lelo bomona se ya mati asouffri na vie na ye ça fait 13 ans 13 à 14 ans se ya mati apasa vie ya souffrance
tellement nzambe azalaki kati na nga nabengamaki fille de promesse. Yango moni nzambe toujours abandi akobatela se ya mati so ezalaki na lelo emsu lelo tomona lelo bafaze bana nzela lelo bana bofele bazolela lelo bana bofele bazotelengana totelemi tolobi bandoki bien aimé aza ndoki te eza cause ya souffrance nde lelo mwana nitindi abengama enfant de rire. Soki nzamba permetaki belelo pese ya matière nga bengama enfant de rire mais nzamba lingaki te eza pe na biloko na lia ya mabe mais nzamba protégeanga parce que ayebi ke ye aza le Dieu de promesses ayebi ke ba promesse oya prometaki ngai li fe kokisama kati ya bomoi na nga azalaki na promesse kati na nga ayebi ke promesse wana li fe kokisama a permettre jamais maladie moko et pesa ngai pasi et nyokola nzoto langa parce que nsambe wana ayebi ke ndenga zana ngana za oya yebi naza moponami na ye soki nsamba permettre kina leka na betapi wana parce que nazala témoigner na miso bato et comme appelle lelo muto apete lisolo Jésus passé à mati bien aimé yo si mutaloba na yo alingi akoya bango basentenga pe basentenga yosi baloba na obongo oyoka boye fara mais lelo nzambele rapambola mutu atuna mutu te ya tolongwa na distraction eloko liboso toluka kibokondia likolo nyonso ekopesa biso ekopesa mela biso pardon lokola matabisi vanité de vanité nayebisi bino lisese moko nzambe soki azalaki na promesse pa Moïse te azalaki ne Moïse azalaki na promesse ya nzambe te bien aimé mbele Moïse nzamba nga permettre baboma Moïse nayebisi bino bana na nzambe soki nzamba permetaki Moïse azala protégé akekola na ndako ya roi parce que nzamba azalaki na promesse pa Moïse. Moïse abengamaki fils de promesse parce que les balobi baboma bana mibali nyonso nzamba utiliser ba para Moïse ayebisi bango moko na mayele na bango ngande na kanisaka ezaka aspiration ya nzambe ayebisi bango ndenge ni papa Moïse elo na mituna ka mama Moïse akozwa ide asala kitunga acha Moïse akeneka kokola na ndaku ya faresi ka ndo tinda batu baboma bana mibali nyonso parce que nzamba azaki na mission pa ya Moïse mission esengaka Moïse il fasse ça lango yango moni Moïse azaki protégé exacto pozaki mwana mobali moko aleke kitoko leka bana mibali nyonso to Moïse azaki boga te nzamba yebaki eza na mission moko Moïse il fasse la mission wana petit kana ebiso bien aimé nzamba yebi eza la mission moko ayebi que yo il faut ça la mission wana yango nzamba ko permettre jamais eloko mo ya mabeya na kati nzoto na yo to problème moko beto oli eloko moko ekozo problème po mission oyo za na libota na yo ekende ka bo nzamba permettre nguti ayebi ke mission moko boeza quelque part na libota na do mission na fatinda ka yo po à travers na de libota na ko kangwama yaya tolongwa na distraction l'état est mauvais yaya l'état est mauvais diable a telemi pona ko détruire bana ensemble diable a telemi pona ko bebisa vie ya bana ensemble diable a telemi pour la distraire libota na nkolo ya tolongwa na distraction yaya tolongwa na makambo pamba tokota na distraction nzambe muninga distraire yo te mobala distraire yo te yaya nzambe ayebaki ke il faut libale sukaka awa mamba bolingwe sukaka awa soki nzambe permetaki bolingo tokende nango kuna nzambe aninga si la patience aninga zwa biso nyonso akangi biso atie biso na moto mambo esili ayebi ke elfe sukaka na mokilo kuna ville éternelle
po eza na ebele bakota distraction akotika na distraction mpo na bolingo esilisi ye directement na foi na makambo ya kosambela komi desi bana nsambe mpo bolingo wana emate ya makasi ifo ozala na bunzambe diable a malin diable akoki kopermettre alingiso eloko mo mingi mpo azwa moye akota mpo aprofite amanipule yo ye atolonga na distraction oza la fille de promesse oza fils de promesse nzambe aza na promesse na yo apermettre jamais eloko moko ya mabe ekota na kati ya nzoto na yo nzambe apermettre yango te aza nzamba mawa aza nzamba ngolu te nde okitisa mawa na ye na maladi oyo badokter basuki nzambe alingaki asukisa mayele na bango mpo ya yebanda tala esika mayele ya nzambe ezobanda na maladi oyo maladi ezanga kisi ye azobikisa maladi oyo mingangele oyo badokter balembana pardon oyo minganga balembana nango yango nzambe azobikisa oyo biso toomona grave mpa nzambe eza grave te loboko na ye ezokoma esika oyo ekomaka te tala Daniel babuaki na libula bakosi bayebi kake Daniel wana nde babuaki ye bakosi bolia ye me ntango mokonzi wana akei akokuta Daniel balion bazoprotege Daniel bazokengela ye les lions les tribus de Juda ezali kaka Jésus-Christ Nazareth ye atolongwa na distraction l'état est mauvais tolongwa na distraction diable akosa biso te tala lelo ngai ya bino ye se mati na lekaki soki nzamba permettre se mati azana ba témoignage ebele se mati oya tosolola bala nzambe tolonga na distraction se mati alobi cancer miti avec Jésus se mati azolobela makambo nyonso se mati azolobela ba témoignage se mati azolobela ba conseil azoyebisa bana nzambe balongwa na distraction lolenge tokoki kose comporter tozala bien toyeba basavoir vivre totika mabe tosala bolamu lolenge nini bolamu efutaka biso liboso na nzambe ntango ozosala babolamu wana tu ezokomama na balivre souvenir yebango un jour nzambe azongisela yo bolamu na yo o nyonso oyo osala nzambe afuta yo malembe azofuta yo na likambo no moko na yo moko okama mapamboli en désordre ya tolonga en distraction se mati so ezalaki kaka mpona ese ya mati oleka te lelo ntango se ya mati amonaka ke azwi mo eloko alie nakumisaka monene na nzambe nakumisaka monene na nzambe namona liboso na ye mpe nsima mosusu aza te so naotala esika na uta naotala kolelo nga na lela ça fait 14 ans ya ma ya miso se ya mati alela vi mobimba absence ya mama se ya mati alela miso se ya mati ekoma mai se ya mati alela na banzela se ya mati alela wapi se ya mati alela partout vi na ye mobimba me ezalaki na mutu moko soki akoti na kati ya vino nyonso echange oyo akausaka pinjoli ayobi na piso misa 47 abi naza nsambe nakausaka bapota na mitema oyo ezoka motema se ya mati ezokaka me nsambe ayakausi bapota bien aimé na age ya mokie okufeni mama me tika na yebisa oyo yaya okoki kokufela baparent eza na mutu moko aza parent mutu komone Jésus-Christ Nazareth ozanga baparent tozala na bango Jésus soki aza kati na yo aza parent na yo ye nde aza consolation soki nzambe wana permetaki mosusu obeli mpe nzambe wana akoki kotika mpo okufi na yo me tellement nzambe wana ayebi ke doki nazalaki Moïse ayebi ke nakoki kopermettre liwa na ye na maladi oyo te parce que ye eza na mission moko na libota na ye ezosengaka ye lifo asala mission wana alors ngai lifo nabikisa ye mpo ye atatola gloire na nga na kati ya bomoi na ye mpe à travers na ye nde bato bako bayebi se ya mati te bako bayebi nzambe te à travers a se ya mati pardon bakoyeba nzambe na nsima se ya mati eza mpe na bato ebele lelo bayeba nzambe na nsima se ya mati
baza ebele tolongola bato na bakatolike. Maman na moko azala na catholique na longola na meme na église de réveil. Mandolo ba ye catholique muto alongola azate eze église na libela akoti ka catholique te donc met to longola o talisi o teye o meme na église de réveil o yebisi epe pour nzambe asalela yo akokisela yo o eza ba besoin na yo yo il faut ozo activité moko na etonga na nzambe osalaka. Lelo mama na ngana na mema na biwa pasteur na yebisi na lobitala biro ya pasteur par deux ans deni abina ngeza très sale za ba poussière nga bisko nzamba lobinga na yebisa yo banda ko pangusa biro oyo mama wala badeka ko pangusa biro mama ngana lelo azana poto kaka biro ya pasteur esika pasteur abandeka kokota na permanence na ye pasteur akoti atangi bible tout ça esika nsamba pambola yeba mama na ngana ndoka makolo pasi na c'est Dieu capable ya kobikisa na maladie ya makolo o mama kotala makolo te abi mama distance ngabi kotala distance existe mais tala kaka ne nsambe oyo a permettre Sœur Mati ha memona kati etonga na po yo zwa musala oyo nzamba lingi yo sala akoma kopangusa biro nyonso talaka te mama nzoto pasi miku ezosonga binsamba ko permettre te na musala o miku eswa yo kaka nde nalobaki nsamba permetaki te. Alors mama nanga lelo nsamba mema ye na poto nde tozoloba tozana ya ensemble tozana ye na poto megesa ya fana na Paris nga na fana na mboka mosusu tozana ye na poto lelo akoma kotato la gloire ya nzambe jusqu'aujourd'hui tozana ya bon terme. Alors bana ensemble libota na nkolo o Sœur Mathia zaki na ngwebisa bana ensemble yango wana. Alors Sœur Mathia ningi bino mingi ba o baninga Sœur Mathia na ba o baninga Sœur Mathia te Sœur Mathia ninga bino. Alors libota na nkolo s'il te plaît to s'abonner na bolingo nzambe tant toza ko s'abonner zo se pesa motema na nzambe. Alors Sœur Mathia zo le ka sempa aza donc ce que zaka pona Sœur Mathia o le ka te mais Sœur Mathia le ka ponzamba permettre. Alors na mokona lelo o Sœur Mathia zaki na oyo yebisa bana nzambe zaki yango wana. Alors pona lelo Sœur Mathia suki awa soki nsamba permettre bisu Sœur Mathia oleka pona koyebisa su libota na nkolo. Alors ba témoignage ezali toyeba ni o nsamba zolobela biso tembe sili kolo yesalongi tembe sila Yesu si alongwa tembe sila bien-aimé pardon Yesu salonga na ye tembe sili kolo yesalongi tembe sili kolo yesalongi esi alonga yaya virisi corona eza yango na pouvoir te Yesu si alongaki yango. Banguna baloba lelo batiela biso point Sœur Mathia aya potote mais nzambe akonfonda bango alakisa bango ya ensemble lelo Sœur Mathia histoire na ye ekoma obetama. Sœur Mathia lelo nzambe achanza bango na langage mnoka bango na langa echanza akonfondra bango yaya so lingi nsambe nanga selo mamba nini luka nsambo Sœur Mathia luka depuis na age nini Sœur Mathia yebi nsambe jour mususu Sœur Mathia akoyebisa bino nini oyo emema Sœur Mathia po Sœur Mathia yeba nsambe penini akutana nango na age ne ya mokie na ki virginité na ye makambo nini jeune dia baninga sala Sœur Mathia aninga seme nini na via Sœur Mathia complication ni dia baninga tia na kati nzota Sœur Mathia oyo etindaka Sœur Mathia na age ya mokie mais que ça zo kende ba église azo sambela comprendre te na age Sœur Mathia zaka nango nini epusaka ye akotaka retraite amipesa na se tache na nzambe po nzamba kangolanga
le seul moto atinda biso toluka nzambe eza gynécologue na Afrique aza docteur ye moto yebisa ba grande sœur nanga po mwana bino abika oyo nga nasali na koki le seul motu akokontinue loko otina suka eza ka Jésus na apia bino conseil boluka nzambe po nzambe wana akangola mwana bino nde nga na yoyoka maloba wana na manière kosambela normal ekopuse nga na basere na nzambe na se tache na nzambe lelo se amati azala messagère ya bana nzambe oyo nzambe azopesa ba message aza na messagère na mokili se amati aza na intercesseur se amati mosala oyo nzambe atindele na mokili yango se amati asalaka lelo abengama mwana nzambe abengama moponami depuis kala nazaka moponami mais nzambe apermetaka eloko wana ekomelanga na vie ya mosusu ekomaka te nga lelo mbelenge na comprendre ministère ya nzambe te mais nzambe eki opermettre eloko wana nakutana na maladi wana po nayeba nzambe na comprendre na age ya mokie mais soki so na banda kosene te nga nayeba le grandeur ya nzambe te ata basene na nzambe nde bando wa mosali na ye nzambe abenga moponami na yo ilfosela nzambe ya mosu enge namona oka normal na obwakisa yango nananga mwasi nanga kitoko nasala bavida nanga non mais nzambe apermetaka na pase na eloko wana baperiode 3 fois na mwa moko mais badokter balemba docteur asali nyonso akoki te mais nzambe apermetaka asukisa mayele ya badokter mpo yayebanda se ya matina lage ya mokie ayeba deja nzambe keke so akolela na nga ayeba nzambe na vie na nga keke so asouffrance na nga nayebaka nzambe mpe jusque là se ya mati asali 30 ans na mosala ya nzambe mpe azokoba na mosala ya nzambe se ya mati azokende na mosala ya nzambe parce que bientôt se ya mati azosala 30 ans mais toujours nazokontinue kaka na nzambe toujours nazodemere kaka na présence ya nzambe nzambe kala mingi te alinga bakiselanga susu 1 an de plus mpo na ngai eza esengo dans quelques mois nzambe alinga akomisanga ebele mpe babandaki me bakomi te me nga na bolingo na ye mpe na mawa na ye alinga akomisanga na mwango se ya mati asala 30 ans na ministère ya nzambe nazosala 30 ans na mosala ya nzambe depuis nayeba nzambe nazosala 30 ans na mosala na ye c'est pas facile avec plaisir avec mon Dieu et ça la ngai esengo nazotala ebele na génération na nga na babwati bazosala baavortement na baloyenge nde bazolongola me nga babiloko wana tu take nasala yango te nakota bwati te mpo na ngai eza grâce epesameli mutu nyonso te. Un jour, c'est Amati, olamusa peuple de Dieu. C'est Amati, solana ba ensemble, ba o bazwa ensemble na ndenga ba voiture. Azo sala ba aventure, pardon. Abosan ke ensemble za na mochili o. Ensemble lobi na biso banzoto na biso eza ba temple. Mais belé, bon ça ba n'importe quoi pour na ba temple ba tu ya Jésus. Mais c'est Amati toujours agarda oyaye ezala na nka temple vine mobimba yaya tolonga distraction tochika loyenge tochika mabe tosala bolamu se mati asala vi wana te namona yango mpe eloko te nayebi te baoyo basala yango eske futa ya bango combien ekuta ya bango mbongo boni
obanda vivre na ekobo depo banda yaya ata mokolo moko to kozwa décision lokwa se ya mati ozwi mpe décision obino vivre su na ekobo te nzambe esalelanga tambusanga nzambe osala lelo se ya mati asukia se ya mati alingi bino mingi oyo alingi se ya mati asabone na se ya mati Samu TV so nzambe apermete se ya mati akoya lisusu na cancer minute avec Jésus. Je vous aime. Oyo balinganga mpe te se ya mati alinga bino kolo apambola motu nyonso olanda message ya se ya mati otiki ta na biso na maboko ya nzambe yawe na pesi ya nyonso oza nsambo vraiment te kumbama na onetolama na yo obande ndenge bande mpe kino na suka moko ata eza lokola akoka na oswa beni oyo nyonso olanda message oyo yesu masi ya pambola ya bisika zali amen yaya makila na yesu ezala couverture na bino na butu na lelo merci au revoir.